une autre stratégie pour Kabila tikala na pouvoir bamiyibi babimiseli biso loi électorale. Donc toza na esengo ya koyambela bino badepute basepeli nango. Donc voici les honorables. Mukeba, badepute bazap. Excusez-moi, mais pas vrai honorable, bah si loi. Nandeni, badepute bale $2500 moto ba voter luango. Nde na yoki na minute ba corrompre pe ba sénateur. $30,000. Ba linga ba pesa ba sénateur pour pas voter luango. OK. Oh, Mukeba yoki luango. Seuil na bango zo en moyenne 300 candidats. Et puis faut foutre $1,000 par candidat. Élection nini? Élection pour 300 candidats parti faut foutre $300,000. Conclusion. Basali baninga jet. Basali mama na calcul. Pour $300,000 ba osenga. Babi ke za mobulu pour ba partir belé pour bazana mbongoti. Mais bango mbongo ebima na kesa l'État. Mais c'est pas normal ça. Donc ba osala bongo ba lo bani. Atu tout ba boyi. Communauté internationale le Saint Sylvestre. Opposition telebeli bango bato 5 pe basiliki mabe. Mais à partir de 2016, à l'époque de constitution ezali ko pekisa yeko za la candidat, il n'a pas envie d'organiser les élections et il ne fera pas. Finalement balingi il est clair chers amis. Tomi Kosate. Nous sommes dans une dictature. Congolais nous sommes que toza na dictature. Bon, ba toza na dictature c'est tout ça. Do sangana to benga na Kabila. La réponse à cette question, et c'est là que j'aimerais citer, c'est nous. Nous, le peuple congolais. Et moi, quand je dis nous, et les évêques, et les prêtres, et le peuple de Dieu, ensemble, parce que nous sommes devenus une famille. À vous aussi, il y a un message. Lorsque je me mettrai debout, j'aimerais te voir à mes côtés. Ba machine à voter na bango to bukango. Kasi ba machine wana ya ko tricher. Et tombé déjà en panne. Yemo ko nanga ke da trafiquant on ndako. Toza na confiance nango. Nyoso na pour Kabila tikala. Biso pe to relaxer to lingi na bisoté. Les 19 manifestations. To laksa Kabila ke to lingi était le 19 décembre biso to libanda pour la manifestation. To manifester vie. Kabila ko yokate. Atako to satan. Ba benga na ke bongo te ayo leki au nom de Gigi. Ojaki maboko pamba. Okozonga maboko pamba. Esipe o umeliko. Tala go dongo metina ko nuna.